nalingi mpe kosunga bino balingami boza kolanda biso na site na biso ya internet www.koinonia-rdc.org. Alors, naza quand même na bosenga ya komonisa na bino communauté des élus de Dieu en Koinonia au Congo, en sigle CEDKC. Bon, F nous demandé la mission à Ngoboyo 58 46. C'est comme ça. Alors, siège social, ils ont à Maniema, siège administratif, et ils ont à Kinshasa. Alors, na Maniema, na bloc 1, Omata, quartier vraiment, na commune ya Kassou, à Kindu, province ya Maniema. Alors, Mosali Azali Kolobalabino, Pasteur Kitoko. Alors, quand vous avez Kolobalabino, la communauté, il dit Koloba Lisanga, Eza Ngate, Zayete, Eza Lisanga. Alors, Lisanga, il va prendre dans ensemble les élus de Dieu. Bah, Eline ensemble, Bazaba et Oyo, Alimeli Kolo Yes, comme la côté féministe. Olanda Nana, Emilia Megizali Koloba. Les choses anciennes sont passées et voici les choses nouvelles. Alors, les amis, la Bible de Bisso, les amis, la communion, la français, les amis, la communion, la Lingala, les amis, parce que c'est un grec, ils allaient faire profond par rapport à l'Indémé. Pour une non, ils ont un partage, la participation. Ça veut dire, ce qui est nous allons en koinonia. Ça veut dire, nous avons kabola nyonso, et nous avons sala et longo. Il y a une vision na biso, des bases na biso. Musala nzambe apesa na biso yango wana. Kosala moto nyonso azala na kindeko na ye. Kosala moto nyonso akoka kokabula nyonso na ye pe moko na ba mususu. Maintenant au Congo, parce que vision oyo iza yango ba missionnaire te. Iza nango na Congo nde bandi. Yango tolobi au Congo. Alors, CDKC en sigle. Boye tokoki ko mona pe logo na biso. Logo na biso image ya liboso eza Bibilia. Bibilia eza ya kofungwama. Ça veut dire quoi? Bibilia ezali ya kofungwama elingi koloba ke toza wana mpona koteya maloba na Nzambe. Kolakisa bato oyo Nzambe aloba. Mais Bibilia eza likolo ya croix. Croix eza kosymboliser Christ. Tant que vous allez la Bible, naza kote ya bomo na ngate, naza kote ya bomo ya batuté, mais naza kote ya nkolo Yesu. Nde naza kote ya. Yende akufa na ekulusu pona yo pona nga. Alors Bible ezali ya kofungwama. Eloko oyo efungwama epesaka accès na mutu nyonso. Ce qui est ouvert, c'est accessible na mutu nyonso. Alors mutu nyonso asengeli koyoka maloba oyo. Mutu nyonso asengeli koteyama. Tosengeli kolakisa mutu nyonso nkolo Yesu. Maintenant, il est croix et Vandelina RDC. Ndesi qui est téléméli na RDC. Pour la nini, parce que vision, il y a l'ingomba et Utina RDC. C'est pourquoi croix et Zalina RDC. Et croix, Tomoni globe. Et Zali globe terrestre. Et Nikolobaka, Malobananzambe, Otoza côté en Kolo Yesu. Et c'est quel côté Yama, Namokili Mobimba. Ezali kaka na RDCT, ezali likambo ya mokili mobimba. Yango wana na kati ya site na biso, ba matin na biso nyonso ekozala na 4 langues nationales et puis tokozua yango pe na anglais na français. Komi tulisate molingami soko zoyo kanga bien te na monoko nazali koloba. Ici là, on va traduire ça en anglais, en français et na kanisi okozala disposé ya koyoka pe kolanda. Et à part l'autre, nous allons commander ba pointier oyo, ils ont ba feu, ba pointier oyo, ils allons feu, ils ont symboliser Saint-Esprit. Dans nous allons côté à Malobana Nzambe, na lisungi ya Molio Monsanto. Dans nous allons côté à Nkolo Yesu, na lisungi ya Molio Monsanto. Molio Monsanto aza Nzambe.
Molimo Mosantu ye nde mutazali kosunga biso tokoka komema sango malamu wana. Et tozali komona lipata oyo okomi awa Yahweh. Tokokaki na biso kokomata na français. Je suis celui qui suis. Tona lingala naza oyo azali. Mais ekosala que écriture ezala moulayi. Alors totie Yahweh pour écriture ezala muke. Ça veut dire Nzambe aza oyo azali. Nzambe tozoteya azalaki te. Nzambe tozoteya akozala te. Nzambe tozakoteya aza Nzambe oyo azali oyo aza. Et maintenant aza likolo ya nyonso. Likolo ya nyonso tozali kozoyer lokola aza kolinga biso mingi. C'est par son amour tozali ko comprendre Biblia, c'est par son amour tozali kondimela nkolo Yesu. Ndenge Biblia ezali koloba na Jean chapitre 3 verset 16, car Dieu a tant aimé les mondes, il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Donc, Malingami, Nzambe na bolingo na ye, nde asali ke toye ba nyonso tu oyo. Na bolingo na ye. Aza oyo alingi yo, aza oyo alinginga. Etina Nzambe alingeli yo, eza okoka kondimela nkolo Yesu. Okoka kondima oyo nkolo asala na ekulusu mpo na yo. Okoka kondima oyo nkolo anyokoma mpo na ntina na yo. Molingami, soki ondimeli nkolo Yesu, okokoma na bomoi ya sika, okokoma na koinoni na biso, et okokoma na koinoni na Nzambe. Parce que koinoni eza verticale et horizontale. Koinoni verticale, yo na Nzambe, nga na Nzambe. Koinoni horizontale, eza yo nanga. Oyo ezali kobenga ma communion fraternelle. C'est un peu ça. Alors, Molingami, nasuka toza na verset à 1 Jean 1, 3. Alors, 1 Jean 3, 1 Jean 1, 3, eza koloba. Oyo to monaki, oyo to yokaki, toza pe koyebisa na bino, po bino, bozala na koinoni na biso. Et koinoni na biso, eza na Nzambe tata, na nkolo Yesu, esungi na molimo mosantu. Donc, molingami, makambo tozali koloba na bino, eza nango masapote, eza oyo Nzambe amonisi na biso. Eza oyo Nzambe alobi na biso. Yango tozali koyeba na koloba na bino, po bino na biso, tokoka vraiment kozala kati na nkolo Yesu, elongo moko na nkolo Yesu. Alors, balingami, nalingaki kosukisa likambo oyo na koyebisa na biso, toza déjà na émission na biso na niveau ya CCTV, ya radio pe télévision, toza déjà na émission kuna, kombo émission yango ezali notice ya moto nyonso ezali Biblia. Oyebi notice non? So oza na appareil et que olingi koyeba fonctionnement na yango, il faut tanga notice. Ozali na kisi, olingi koyeba ndenge ya komela yango, il faut tanga notice. Alors ndenge moko bomo ina yo molingami, oyeba euti wapi, oyeba ezali kokende wapi, osengeli kotala Biblia. Alors na basi ba programme qui est déjà nani ya télévision chaque jeudi à 16h et na kanisi mikolo ezali kolanda bako programmer pe ya radio donc pesa pe bino mokolo pe na ngonga. Alors molingami nalinga kosukisa na maloba oyo eza moko ya mateya na teya ki déjà batu mingi balingi kosambela Nzambe te na kozanga koyeba. Alors, molingami, soki ozali kokipe makambo ya Nzambe te, eza manque ya connaissance. Ozangi koyeba nini? 1. Ozangi koyeba ke yo osalama mpo na Nzambe, oza mobali mpo na Nzambe, oza mwasi mpo na Nzambe, oza mpo na papa te, mpo na mama te, mpo na mwasi te, mpo na mobali te, mais oza mpo na Nzambe. Ndenge yo oza mpo na Nzambe, ya motuya esengeli oyeba Nzambe wana. Mingi na biso tozali soki tobongoli mitema na biso tokena bandako na Nzambe tokomi kokanisa neti bomo ya bonzambe za wana bomo inanga ezali awa nazana besoin ya kobala Nzambe sunganga nazana besoin ya voyage Nzambe sunganga nazana besoin ya mbongo Nzambe sunganga te molinga meza bongo te Nzambe azana bosenga ndeko nanga soki yo opesi bomo de ona nkolo Yesu osengeli koyeba ke okomi na bomo ya Nzambe. Bomo ya Nzambe sikonde sengeli kokoba kati na yo. Alors, po oyeba okeseni entre bomo ya Nzambe pe na bomo ya bomoto ezala ngo penza simple.
Ngolo Sazali Kolobanabiso, dans Jean chapitre 3 verset 6, ce qui est né de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit. Alors, ça veut dire quoi? Oye bandi na nzoto esukaka na nzoto. Oye bandi na molimo esuka pe na molimo. Molinga mi soki obandi likambo na yo kokanisa te ke non nzamba kosukisa ngo jamais ato matima ngenge te. O 40 jours après. Pour na yo. Molinga mi oyo nzamba bandi nde asukisaka. Yango wana eloko nyonso zali kosala mo bandi sengeli kosala nzamba. Et soki mo bandi si azali nzambe likambo ezali nzambe. Soki mo bandisi ezali yo likamwana eza nzambe te. Alors bombo ya bonzambe ba acte nyonso ya vie nazali koposer yango na lisungi ya nzambe. Bombo ya bomoto ba acte nyonso de vie nazali koposer yango na lisungi ya moto. Donc poligami eza mwa mbuke na ngeko sola na biso komito kisande nazawa na pona bino kolemba no koyoka biso. Nzambe vraiment pambola pe asunga yo ozwaka ba unité comme ça ba meka baito za kanango ya koyoka kabiso. Toutefois nakanisi kobosa na pe adresse te tozali na biso na Petro Congo na balabala Mwelo numéro 19 soki ozwi mutuka Petro Congo okomi na Renzazi kokiti na Renzazi omeki kolanda clôture ya sep eza balabala Nzazi wana contourner siko clôture ya sep balabala Nzazi olongwe e bwana yawo elandi ezali balabala Mwelo okoti na ngo na numéro 19 kokoya komona biso mercredi nyonso à partir ya 17h kino 19h vendredi nyonso 17h 19h et dimanche 7h30 10h30. Alors molingami vraiment nzambe apambola bino et naza kozela ba réaction na bino naza kozela ba mituna na bino vraiment on est là pour vous. En tout cas nzambe apambola bino et aiba vraiment kosunga bino na nyonso.